Mbote na batali pe balani nyonso ya réflexion na mokili mobimba na bengami na kombo ya Kambulu na ye kopesa contribution na ngato eyano na ngai par rapport ya mutuna ndenge tunamaki semaine oyo mutuna ezalaki ke kobenga mutu petit ezali ko manquer du respect toté pe oza obligé na moto déjà saboti bana parents obenga kayeba petit mutu nezalaki wana namoni pe bandeko nanga bayanoli pe par rapport ya ba makanisi na bango alors po nanga po de vie na ngai kobenga mutu petit pa nanga na omona mabete yaya aza yaya mukolo no aza mukolo na yo biso eza bongo alors biso tobenga na kutu ba Mano King, Mano Paiva, Mano ane lakisi na oka kayaya. Kopesa respect. Mais, na kuchame na kati ya ezana nuance. Mais ba misusu, azobenga yo petit, na ozo santi to na yeto, lo lengi azo nga bengelo, azo nga dimne yo. Azo nga dimne yo lemsu deva batu. Azo nga dimne yo peut-être, na lobeli na ye eza déjà na position moka bien te wana ngo sala ba susu pe ba boya obi ba bude ko benga ma petit lokola ngai point de vue na ngai Kambulu ngai na ndima kapena pamba te mutabenga petit komo koza pe mukona nga age komo koza mukona nga bambule bele komo koza mukolo na ngai bambula moke na linga kate mutabe nga petit na loenge pourquoi nga pe naza ba petit bele naza ba leki oyo baza pe ba leki na age no mona ba benga opeka vie ezande nini buta ezande nini na sipela ka ndeko nga benga ngai paka lumière elobite ke nga peka ba mona kota kaka petit na ngai petit non tellement toyebi ke tokoli tellement toyebi ke monde eza monde mo uchi tochie ngai mutu nyonso te na ko permettre benga ngai petit PDD ezana tuzana batu misusu monde ndazo aobenga o petit ne na lubika zo benga o petit devant moi si na yo to devant ba mi na yo to devant bato apesa ko pe valeur azo linga dimne yo nga soko lingi o dimne nga na o dimne yo importe a jozana soko dimne nga na o dimne yo alors nga benga nga petit pamba te faut tala ba kilo ya batonga obengo petit na opesa exemple ya pire vient na ngai papa Carlos Matu vient na nga benga nga petit na za petit na ye obenga mutu petit to jeune frère to leki na ngai ezali sumu te mais problème utaka na balangage mutu ninga zo lobelela yo mutu ninga zo bengelela yo ozomona eza na ngote likambo différence ambole za le belé za la moke za non moto mokolo musoko za mokolo no ya inane akoza pe mokolo na 2 ans ya ba différence ba moi abenga ke pe ya ezala kana ngo mais eloko ezala kamalam koyeba ko respecter mutu oyo aza déjà mokolo lokola ngai naza déjà père de famille naza na ebuki ya bato tozokamba ale yoka na loyenge na oka kongo perde kaka o petit boni na oboya yo ngai po na nga respect uta na mukolo ozano po obligé kobenga mutu petit te oyebi pe kombo na ye benga na kombo na ye yende mutu akopesa valeur na yo soko azo reconnaître comme yaya ao reconnaître na ba valeur na yo ye moko obenga lokonga za andi ngwana nga sozoela nga mbanga obenga petit na oboya yo vraiment na oboyo sérieux mais soko za mukolo nanga kinga na ziba kioza mukolo nanga ozana ba respect na ona pesa kai na obengo vie na obengo paka na obengo yaya iko changer ngelo côté ko benga mutu yaya to petit ko changer na nini et changer le côté na ko reste ona zali mais ebongaka manière ezala on a pesi bien exemple ya pire vient na ngai Carlos Matu papa Charlie abenga nga petit petit na nga lumière boni vieux bal kitoko conforme ça vient na ngai
mais importe viete ou bien importe mutu to yaka na loyenge no benga petit pana oboya yo ngai pe naza na caractère wana ta benga to petit respecter baleki pona baleki pe bazongisela respect mais ko benga mutu petit ko tikala jamais kozala mabe to manque de respect na ndimi yango te nga na moni réflexion na nga ngwana réflexion na nga ngwana eza pe tokola na ba quartier au monde osakana na bana mai misusu kwa biso nyonso toza age moko te eza na bana mai misusu aza mokolo na yo ma mwa mai na yo aza camarade na yo mais na pire espoir aza mokolo na yo mais boza bami alors elobi te ke ndenge ye ayebi ke aza mokolo na yo bino boza bami abanda obengo petit eleka te lokola nga na kosala yango te mpe na kolinga te basala yango na ngai oza ami na ngai oza mokolo okotikala ami na ngai soki ozalaki ami na nga te ça va mais soki ozalaki ami na nga okoresta ami na nga okoya na loyenge tobenga petit le même chose mpe nga mpe naza na baami oyo baza na ba age ase tozalaka na bango bien mais tozalaki bami moya mpe na bengo petit eza te elobi te ke mpona naza mokolo na yo ante bango nakotaka na loyenge na bengo petit non nga mpe le même chose soki toza bami tokoreste bami eza mpe na bandeko mpe misusu mpe famille vraiment aza mokolo na yo me bobenganaki ya na baleki te ekena na yo ndenge wana me respect eza kuna lokola biso na famille na biso tobenganaka bayaya na bayaya wana yaya wana yaya wana yaya omona ozoyeba te siko nani yango yaya nani me biso mo toyebi ke oyo aza yaya oyo oyo aza mokolo oyo ezaka signe ya kopesa motu valeur reconnaître eki akoli reconnaître epe ki aza pe na baleki reconnaître epe aza mokolo na marke na ye oyo olingi basala to osa pe moninga te yo ozolingo benga bato kaka petit yo de yaka boye soko babengi yo bongo yo osepela nango yo ozolingo benga nga petit bongo soko mastana oyo aleki yo na inane obe na 6 mois abengi yo petit okosepela nango oyo olingi basala to osala moninga te moto so akoli pesa ya respect yo yaya pesa baleki respect mais ezali mabe te kobenga motu jeune frère petit frère leki na nga eza mabe te na omona mabe te mais ezala na manière so boza bami etamboli na kiamitie na bino nde bokola na yango ekotikala bongo yo ozolinga obenga bapeti na bamininga okolinga babenga mpe petit yango na problème yango bino oza da bami bokola epai moko bozosakana oui c'est vrai aza mokolo na loyenge ka bengo petit esalaka te nga so benga petit na okende na ope bien te nga benga bato bapetit te voilà wana eza réflexion na ngai merci motuna eza kitoko makasi biso réflexion toyaka na mituna moko oyo to eza lokwa tabu na milie na biso yango totuna yango mais kobenga moto petit etikala kozala mabe te ekozala mabe te ekozala mpe manque ya respect te mpona eza normal mais zala na manière soki oyo olingi babenga yo olingi kobenga bamininga petit il faut supporter mpe babengo petit mais kobenga moto petit na loyenge soki okutani na moto lokola nga boye na olongola yango ngai mpe tellement nayebi ke nalinga te moto abenga petit na loyenge ngai mpe nabenga bato petit na loyenge te tosi respectane mpo tokomi mikolo merci bayo